ya Bandal abo identifier nga na baoyo tobengaka ba grand prêtre ya Bandal. Bonsoir, bonsoir na bino nyonso. Nazozela bokota, bokota, bokota. Natie numero wana HL soki mpe nani yango ebenga lokola yo moto ozokommente, zongisa zongisaka numero de temps en temps. Fabrice Bukaka, bonsoir. Bozongisaka zongisaka numero. Zizi na Muzongo Mbadila, bonsoir. Nazozela tokoma ata 100. Bopartage. Oyo telefone na mosusu. Bopartage, bopartage, bosinali mwana nyonso ya Bandal ke direct ebandi. Ekosala bien tokoma ata 100 mpona bando oloba. Bozongisa zongisela nga numero te, likambo yango esili te. Marlène la Congolaise, makambo eza ebele na vie. Tobota bana, tobota motema te. Ange de Sol, mbote. E eloko tolobaka, nabota bana na nga te ebele po lobi baosunga nga. Lelo na yo omonaki tosalaka erreur. Oh bon. Thierry Nzongo, bonsoir. Thierry Nzongo, toujours présent. Baby. Oui, namonaki tout le temps na badirect. Kerit, bienvenue Badi Bangi, apesi yo mbote. Oh, bienvenue Badi Bangi. Ya yo mpe yango wana, bienvenue Badi Bangi. Vie eza très complexe, vie eza très compliqué. Boidentifie nga bana Bandal oyo boyebi, s'il vous plaît. Kerit, comment numéro 1? Boidentifie nga mwana nyonso ya Bandal, s'il vous plaît. Nasengi bino pa s'il vous plaît, surtout ba grand prêtre. China Mbenza, nayebi koza. 100% Bandal. Naza. Laishu Lali Ndombele. Linda Kaboy. Apparemment nzela lelo eza sombele suka ya minene ezali, donc bientôt, bientôt déjà 86. Bomata, bomata, tokóma 100, comme ça tofongola vraiment page ya suka. Lelo bakobenga page ya suka. Bokoto, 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 bokoto. Ouais, déjà 80 sans vraiment trop démarrer. Ouais, bozongisa vraiment numéro wana, bozongisa. Courage mon frère. Vérité te si si balobi surtout bana Bandal, bavrai vrai ya Bandal, 100% Bandal, bango vraiment bakozala mieux placé ya kocomprendre vraiment sujet oyo eza lelo. Bakozala vraiment na facilité ya kocomprendre yango. 100% Bandal, surtout bana Bandal, boidentifiele biso bango, ekosala vraiment bien. Et surtout bozongisaka numéro, bozongisaka numéro mpo babi lelo apparemment eza sombele suka misanga. 50 partage déjà. 50 partage, oui. Nene ya kilokilo, oui, toza 88, tozozela tokóma au-delà ya 100, comme ça to démarrer vraiment direct na biso comme il faut, mpo ya koloba ezali, ya koloba ezali. Et puis na bapreuve, bapreuve à l'appui. Surtout il y a aussi des vidéos ici, il y a aussi des voice, il y a aussi des messages oyo bato batindi par-ci par-là. Donc bapreuve eza vraiment tangible. Tokolinga vraiment tomeka kopartage sujet eza lelo. Baappel na bino na besoin tozongisa banumero wana, tozongisa numero, numero, numero ezongaka na bandela yango lisusu, mpo tokozala vraiment aussi na besoin ya baavis na bino. Ekosala vraiment bien. Oh, Carmel azali akoya voilà namoni tozongisa numero wana déjà 104 ouais Denis Akelokelo nayebi te. Merci beaucoup. Totya na son oyo. Bana magie oyo ya London, Papson Izebonga Versace, Nono Yengo na Brown Street, MC Rogers le leader, Apo Firenze Ousmane Kaluji, Simon Bongo Nickel Kipewa, Vivi Kelly Bebe Munanga, Simon Citadels de Mukalenga. Son eza bien te. Bana magie oyo ya London, Papson Izebonga Versace, Nono Yengo na Brown Street, MC Rogers le leader, Apo Firenze Ousmane Kaluji, Simon Bongo Nickel Kipewa, Vivi Kelly Bebe Munanga, Simon Citadels de Mukalenga. Bon. Bana magie oyo ya London, Papson Izebonga Versace, Nono Yengo na Brown Street, MC Rogers le leader, Apo Firenze Ousmane Kaluji, Simon Bongo Nickel Kipewa, Vivi Kelly Bebe Munanga, Simon Citadels de Mukalenga. Bonjour ya Nana. Bonjour ya Nana. Lelo bébé Stéphane va déranger biso te. Alali. Bongo te ndenge nasango na 18h. Na profiter nde alali mpo tozala calme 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 tosolola bien. Nini okanga photo? Ouais, Nini a déjà 132. Bo partager mingi mingi bo partager numéro eza wana bozongisaka vraiment so bo partager et botia ba ba cœur et kosala nga vraiment bien. Nabi eh, Marquise. Nini okanga nga photo? Nanga tindo kanga photo. Oh. China mbinza mutatindio. Tozoyoka te. Oh. Boyoka te, naloba makasi. Mwana alali s'il vous plaît, poso alamuki na okoma déconcentré, on on nga naloba na volume moko oyo. Na volume moko oyo ekosala que nazala wana, nazala wana, nazala wana parce que ekata te, eh, bo partager. Histoire bino moko bolandaki histoire ndenge ebandaki, elobi nazalaki awa na JR explikaki bino ndenge esalamaki. Bai boyoka te. C'est vrai. Pusa ndambo. Allo. So boyoki ke bosali nga signe mpona continue. Eh, ndambo oyo bisinga monene bo. C'est pas grave. Bien. So boyoki bosali nga signe. Tobakisa volume, mais volume ah, eza ntina suka. Tala signe sali ya oui. Te, oyo eza signe ya appel. Ah, OK. Boyoki nga sikoyo, nga nde mwa nga naloba na voix moko oyo ekozala te. Tosunga toujours. Oui. Nayebi te oyo tosala lelo so toloba ke tozosalela mama Marceline SOS tosunga ye. Mais avant tokóma na SOS, naolinga bo comprendre histoire oyo. Merveille Singi. Histoire eza boye. Toyokaki biso nyonso ndenge JR ayaki a expliquer biso ndenge ezalaki, ndenge ebandaki, ndenge ekomaki. Nazotela bino audio ya mwana mama Marceline oyo bino nyonso boyebi ke babwakaka ye, China Mbenza. China Mbenza nayebi ke otala nga. Naza leki na na age mais naomeka kosola na mwa mokie. China Mbenza mwana akomaka parent te. E eza te soki lelo mama nakomi na difficulté peut-être ya omisombela kisi ya koluka esika kovanda ke yo China Mbenza na Ousmane Kaluji opesa mama bino ba condition po bino bosombele kisi. China Mbenza tovandaka na Bandal, tomonaka ndenge leki na bino JR asimba mama bino na loboko po mama bino akoma proma mokongo, mokongo engumbama po aza na problème ya nerfs sciatique. Yango efalaka asalaka ba kiné, alataka ba ceinture, vu que mbongo eza te, omoni azo vivre nango, ana bana ba prêtre misato. Vu que mbongo eza te, eyosala ke lokola ba kiné mwasi ba kiné ezalaki te, e mokongo ne engunzama. Soki botali na video wana bokomona ke ntango ayaki omoni azalaki na liputa na tolo. Shina Mbenza olobi na mama na otya na video mpona koexplike bato audio audio kutu tobanda na audio. Eza ya nzambe vie eza ya nzambe tialaka kota firenze tosala na bango ebele sepeli kaluji na oyo osala na ndenge afungoli je po mère no alimbisi ye te mère no alimbisi ye te makambo eza ebele tosala mère no alimbisami te il faut kaluji akende tina suka na bacondition oyo eza na bareglement oyo soki akotosa nzambe azwa lokumu soki akotosa te limo moto akokufa so bakunde na leta etala ye hein tokodevelope Mère aa mutu moko ao recupera mais soki asali mambo kaluji alobi. Ezwaka na bien te boyoki bien te to na bandela to bozalaka na mposa tobandela zongisa shina mbenza bapesa mama bango condition mm -hmm. que bango shina mbenza na Ousmane Kaluji bakosunga mama bango kaka soki arespecte bacondition oyo bango bapesaka ye tiango na bluetooth kutu eza bien bacondition yango nini batindelaka mama bango motu moko na mai asokola asokola mama bango maboko na makolo e mama ya bango oui donc fo mama bango atosa bacondition oyo bayebisaka ye ntango jr abelaka alingaka akata motema na hôpital moko na bukaka Ousmane Kaluji atindaka papa moko na mama moko oyo tobengaka lokola kaka banganga baya basokola mama bango makolo na maboko basokola mpe leki na bango elokola mama bango aboyaka nde a partir ya wana badesidaki bakosungaka ye lisusu te na vie nazozongisa yango na bando ozongisa zeya bozeya boyoka yango bien Otosa nzambe azwa lokumu so otosa te limo moto akokufa so bakunde na leta nzambe tikali kaka kota firenze tosolola mambo ebele sepeli kaluji donc oyo azosala na ndenge afungoli je po mare no alimbisi ye te mambo eza ebele tosola mare no alimbisami te il faut kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na bareglement oyo soki akotosa nzambe azwa lokumu soki akotosa te limo moto akokufa so bakunde na leta etala ye hein tokodevelope mare aya motu moko aorécupera mais soki asali mambo kaluji alobi mambo ebele eza na bareglement oyo soki akotosa nzambe azwa lokumu soki akotosa te limo moto akokufa so bakunde na leta etala ye hein tokodevelope mare aya motu moko aorécupera mais soki asali mambo kaluji alobi mambo ebele eza kosola mpo madame aza moye tosolela te nzambe apa eza nzambe Shina Mbenza oyo eza voix ya Shina Mbenza ayesi mama bango ke il faut mama bango atosa ba règlement oyo bango mhm. oyo bango bapesi mama na bango sikoyo ba règlement wana lokola mama aboyaki na ye basokole maboko na makolo parce que mama alobaki mhm. azoyeba bato yango te bato nini oyo ye bakoya ye mama mokolo bongo andima kaka ke basokole maboko na makolo yango wana bana na ye badesida batika ye shina mbenza alukaki mama bango azalaki akomaki kovanda mpa ndeko na ye mpo tala kaka bino mo boyebi lopango ya bandal mhm. lopango ya bandal sikoyo eza wana eza lopango ya, ya, ya mama te mais lopango ya koko ya mama ya mama na bango wow. e lopango boyebi bandako ya bandal nde ezalaka eza bandako ya coin te eza bandako ya katikati bino mo boyebi bandako ya bandal e mama vi kobela vi nde alingaka azala mwa esika moko aza mwa alaise azovanda mpa ndeko na ye ndeko nanga auti okufa kutu kala mingi te shina mbenda atindi mutu bayebisa mama baconvaincre mama o oh, azonga nano na lopango ya famille comme ça soki azongi na lopango ya famille ye akozwela ye ndako mobimba mpo azala alaise e mama andimi andima kozonga banda andima kozonga shina mbenza alobisa so mama te oh. so babengi ayambaka te namoni motu moko akomi botika kokosa ousmane auti odepense 1000 dollar oui ousmane autaki kosunga mama bango na hôpital oyo auti obela awa autaki kokota ngaliema mpo na camarade ya Ousmane moto abondelaki Ousmane Shina Mbenza abengaki camarade ya Ousmane oyo aza uh, fo natala nkombo ne mpo naza mpe na audio ne awa mm -hmm. nakotiela bino mpe nde Shina Mbenza azo remercier ye ke yo nde Ousmane ayokaka boye boye mpo babenga bango babi na bandal bazoseka bino. Na banda bazoseka bino, mama bino azanga kisi ya komela. Fo leki na bino JR asala oyo tobengaka balula JR aza nde tobengaka bango ba courageux. Ke soki mutu moko oza na t-shirt no moko boye otya yango par exemple 10 $ yo opesi ye, ye akotya yango 15 $, omoni, mpo alia na bénéfice ya kozongisela mbongo na yo, mais ye akolia bénéfice. Bénéfice wana, oui, asungaka mama na ye, bana nyonso alubaki. Jie wana asokolela mama neti bilamba, mwana mobali nde bomonaki ye wana. Donc atema amona coin mosusu oleka boye, mais libere nga no te, kopesa ntonga mbongo te, yo sombi yela kaka kisi oyo asala yango. Mais ntango mama akoma ye na bamalade moko oyo abengaka malade ya grave, ya ke possibilité ya JR eyekoka susu te, nde asengaki, abengaki, asalaki au secours mpo bandeko na ye bozotika nga moko na mama, nazokoka lisusu te. Ka oyo mama aza nango, soki tosali keba te, mama azokende. Eshe na mpenza abaki etali nga te, nga naza na mbongo te, okende kosenga Ousmane. E Ousmane aboyaki, e bayoluka camarade ya Ousmane, mpo naza na audio na ye. Camarade ya Ousmane, moto ayebisi Ousmane, abandi koloba te, me wana aza ndoki, ye moto afrenanga bi. Ok, mama wana ata aza ndoki, ata aza liboma, ata aza kizengi, aza mama nango ede eta. Kasi ya mbala suka aboyaki: nga nakopesa bango mbongo na nga te, sinon te ekofreiner nga. Kama na yebi, ok, kopesa bango mbongo te, bango bamema mama na hôpital, yo okotinda ata mutu apesa bafacture, bango yo futa na yo kaka, basimba ata un franc na yo te. Tema camarade ni aconvaincaki, aconvaincaki en tout cas camarade na ye wana. Na otanga nkombo na ye, nakotya mwa audio mpo boyoka. Aconvaincaki, aconvaincaki, aconvaincre, aconvaincaki, ayo ndima. E mama azalaki na hôpital, azwaki basoin. E Ousmane apesi petit moko abanda mbongo, aye kofuta facture mpo mama na ye faut pas simba mbongo na ye, sinon te ekobloquer makambo na ye. Après ça, ntango mama alingi abima hôpital, mama obela déjà, boyebi ke motu ako mokolo akomaka na batension. Petit wana ayosombela mama carton ya sardine, saki ya loso, carton ya rio, carton spaghetti na huile, mpo mama faut pas asimba mbongo, sinon te soki asimbi mbongo ekobloquer. Bino mo boyebi na baage ya kimokolo na bamaladi déjà, sardine ezalaka na mwa mungwa, batension moye te. Mama ayebisi petit ya Ousmane: "Papa, nga biloko osombi naliaka te, nga nakoma moto ya sucre, na misombelaka mwa mbala alanga na nga, mwa Thomson na nga." Jier abondeli petit ya Ousmane abi: "Frère, nazokoka te mikolo, kosa bango ta facture, bakisi ata 100 $ na facture." Omoni, mpo 100 $ wana epermettre mama azala nango na poche au cas où aza moto ya maladi, au cas où aza na posa kolia, asalaka bathomson na bapepe supu, ye moko amisalela. Ngai mikolo okope eza te, mo bambongo mike mike nazalaki yango, yango wana nabimisaki, mpo ota mama bandi bamaladi, bakokende kaka badispensaire oyo ya coin coin. Bana Nzambe, bao nyonso balingaka Nkolo, oyo eza site na bino, Tolo na Se. Tolo na Se elingi koloba ke kokɔta na kati ya bozindo ya bonzambe mpona kobimisa makambo oyo mokili ekocomprendre te. 100 TV, Tolo na Se, biso nyonso ensemble, les informations e nyonso etikali na Tolo na Se. Mama Jeanne yemei. Biso ko bagrand porte te, toleki bino. Nambatisa volume, volume eza ya komata. Nga nde vo nanga eza na se na titre. Bobenga numero na nga te, parce que yango wana ezokataka. Da tobandeli deux fois, tobandela su trois fois, oh, troisième fois, eh, s'il vous plaît. China sans esprit, China yuma. Eh, China otindi mwasi na yo adimne mama na yo. China, kanisa mpasi ya butu. China obele te na bomwana. China, mbangu nyonso mama na akima na yo butu butu, badiarrhée, kosanzela ye na nzoto. China ozongisa yango te. Calcul bosala ekoki 7000 $ te. Faux jeune yuma, osopi bana bandala, eh. Mais nene kelokelo, ce qui est vrai, tosolola vraiment na bato. Bon, nga alingi bapusana nanu mpo topousse baargument eza vraiment solide. Bopartage nanu, bopartage. Bozonga, bozonga, oui, bozonga vraiment. Tokoma ata 150 mpo toloba. Bopartage, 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 tokoma ata 150 mpo toloba. Toa 70, toa mokie. Bozonga po tocontinue. Limba ya yamba fo tokoma ata yamba tokoma ata 150 po toloba. Eh, nene ozo répondre nga te. Oui, allo. Allo. Je rappelais encore, hein. Ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Oui, oui, ça va. Peux-tu me rendre en direct? Ah oui, tu es en direct. Oui, oui, oui. Tu as vu quand même le photo, on vient de parler, non? Ah ouais, c'est moi. Oui, oui, ça va. Peux-tu me rendre en direct? Non, je disais que je suis contre ça. Je suis contre ça, ma chérie. Ou kanga volume ya télévision na yo parce que eko ezozonga. Pusana mosika ya télévision ou soit ya. Mais je disais, je suis contre ça. Pourquoi? Je suis contre ça. Pourquoi? Parce que ba parents nde baza bapesa biso ba vie, hein. On doit savoir koyeba valeur na bango. Lelo soki aza en vie, lelo soki aza te plutôt, nde toya koyeba ba valeur na bango. Quel que soit mabe, mama akozala ndoki, mama akozala ndoki te, mais tu peux pas passer en public mpona ofinga, mpona ocritiquer. Et ce qui est grave, tu as même fait de vidéos et filmé maman non, à moitié nue. J'ai eu très mal. Mama akozala moto ya liboma, mama akozala ndoki, akozala ndenge nyonso, mais mwasi, tant que yo ye na libala, tu n'as pas ce droit là ya okota na famille, na belle famille na yo, mpo banda oleki mpe na public, obandi kofinga, oyo banda oloba, osala bacalcul oyo osalela ya bambongo botindela mama bokilo. Tu n'as pas ce droit là. Reste en tant qu'une femme, mema ça apportaka, mema un plus na libala na yo. Là où il y a de problèmes, luka omema kimia, oporte oporte peu et ya non, et non que obanda koleka, obanda koloba, osala bacalcul. Ah, insopi, oza na ozoba, oza mayele te, tu es vraiment immature. Une femme peut jamais se comporter na façon oyo se comporter. Soki ezalaki mama na yo, basie bopa mwasi ya ndeko na mobali, nga osali, Vraiment, boluka bosala quelque chose, parce que mama wana akoloba te, mais na kati na ye boyebi eloko oyo baseme te, hein? Ta mosusu akoloba te, mais na pasi wana kaka aza nango na motema. Donc pasi wana, kolela na ye déjà eza malédiction mpona bino. Boyaka poto mpo boya koluka, bino boluka boosunga famille te, bowela kolata, bowela kosala nyonso. Mais lelo so mpe mundele adécider abi bino nyonso tu bozonga, boza na place ya ofanda, boke ofanda na nsima bato, eteya bango. Voilà, namoni bato batuni SOS ya nini lisusu, nene ya Ya basomela mama ata musi li médical, totia na biso ya cher tata ya Complast. Donc moto amoni aza vraiment na motema ya mawa, motema ya kosunga bato, soit moto oyo sujet oyo tozosolola awa etouche ndeko ye. Mpe moko asomela mama mo eloko akolia jr, bokangi ye ndoki. Donc pour le moment bobebiseli ye cope. Pour le moment ana cope te, aosa ndeni. Oui, mama atikalaka mama bayaya. Ntina mbenza yo nde moto osalinga mpasi makasi. Donc ovandi na mwasi na yo, opesi ye maloba, alobaka ndeko na nga aza ndoki. Mais ntina mbenza, bato mpe balobi ke yo ozalaka oyokela jr jalousie banda bokola, banda bwana kivunda. Soki bakaluji batindi bilamba lokola baza bayano propre po histoire nini tomona bana mama moto baza na bolingo makasi, eh? Si si, kuta bo mama affection elekaka kuta bo papa. Micheline Bukaka, s'il te plaît, toza très sérieux. Nalobi na yo te, nalobi mpe leka mpa na nga te. Mwana nyonso abanda nayebi mpa bajr nalobaki. S'il te plaît, naza très sérieux. Lelo baaventure wana bokotisaka wana ya kwa bapolémique bête, s'il te plaît, lelo toza yango wana te. Nayebi te soki olingi omona likambo ya aventure, nayebi te soki oza na mama to oza na mwana to olinga mama ya bino akoma na basituation oyo. Peut-être oyebi mama na te, nga nayebi ye. Est ce que tomona so bamama mikongo engumbama na nzela? Ezalaka su te. Mais mama wana aza bongo. Naza na bana ba grand prêtre. S'il te plaît, Micheline Bukaka penza, naza na besoin ba abonné, mais naza désolé soko okotisa aventure na bloqué yo. Nalobi na Angèle Dindanda, mwa mbisa kokauka okotikela mama. Naobala bana bandani oyo bayebi mpa ba JR Mbenza. Po JR Mbenza aza na telefone te. Mais mama aza wana abimaka te. Donc moto nyonso azo akomi kaka na Lubaki na direction ya Inga to na direction ya Sac Sakul. Botuni mpa ba JR, moto nyonso akolakisa bino. To babika mpa ba garçon oyo bandeko na ye bakangaki ye ndoki. Ekomi référence. Partager, benga bana nyonso ya bandal. Totika ba aventure. Totika ba aventure parce que osololaka na Chine, osololaka na Ousmane, olingi osala plaisir na likambo. Eh, kombo ne JR eyali. Oh, Nikita Queen onayebi ke eza Chine Mbenza. Ye moko ayebisi nga mpona alakisi nga carte électeur ne. Carte électeur ne ezalaka JR eyali junior. Esoki na wana eyali. Mais lokola bandeko ne 4 da bakolaka, bazalaka ba Mbenza, ye abotami, babengeka kaka Mbenza. Est-ce que faki mama bango banda ko expliquer to JR lokola azali mwa moke expliquer te nga babotaka na papa mosusu. C'est quelle éducation? Nikita, soki oza na éducation wana, laisse-moi te dire, c'est pas tout le monde. Togarda ba valeur na biso. Ezala te parce que oza na Facebook, osali faux compte, otie faux kombo, oye okoma makambo moko po oyebi ke omibima yanki. Oyo eza kiyanki te, eza kozala yuma. Donc po eza pasi, bato bazalaki na direct ya tour ya liboso, si te poso tobanda ko expliquer tokoma molai. Zongisa na audio wana po bato bameka ko comprendre, bato bakoti sikoyo. Apo, ah. Tokoti biso bana bandal, bana bandal bosopani. Esprit nde bolakisa biso ke biso bana bandal tozalaka boye, eloko te zéro. Eloko te zéro. Po mère na balimbisi ye te. Mère na balimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola. Mère na alimbisami te. Il faut Kaluji akende tina suka na ba conditions oyo eza na ba règlement oyo soki akotosa Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, ye moko moto akokufa. Soki bakunde na l'etat etala ye. Mais to développer. Mère aya motu moko ao récupérer mais soki asali mambo Kaluji alobi. Mambo ebele eza kosola po madame aza moye tosola ye te. Nzambe apambola apambola famille na yo oza ya Nzambe ve. Oza ya Nzambe. Tikali kaka kota Firenze. Tosola mambo ebele. Sepeli Kaluji donc oyo azo China Mbenza, madame ayebi nyonso. Madame ayebi ke leki no ndoki. Madame ayebi ke mama no ndoki. China conseil bobeba na mwasi, mwasi ofingo mabe oza na eloko oloba te. Secret famille, ata pa mobali ata pa mwasi baloba nyonso te. Yebisaka China mokolo mwasi no yo kutu nde bo mwasi no kutu akanga mama no ndoki wana eloko oloba te. China, yo grand prêtre, maman no na salon. Eh, wa grand prêtre te ya soni. Ousmane soni. Atoki kofuta hotel ya 1500 dollars. Ya ya. Soni. Soni tata mwanzo oyo bana soni ya modèle nini oyo? Bata soni. Wana nini? Botindi nga photo ndosomba ba blouson ndolata makasi. Etali nga. Kolata ndo eza eloko te. Eza en valeur te. Eza en valeur te. Eh, ye ye okanga mama no ndoki. Eh, bamona kombo bambenza yango lokola fin du monde. Eza nini yango? Ya kombo bana yango. Oh, ya bwa lokuta yamba. Bwa lokuta makasi. Ya kombo bakabila. E ba Tshisekedi. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir. Nene, ya, naza en direct. Oui. S'il vous plaît, nazolanda émission na yo banda lobi mais partie oyo olobi eh, mwasi ya ndeko na ye wana afingi mama natali yango te okoki kolakisa biso yango eleki deja na direct oyo ekataki oyo euti okata ah ok natalaki yango mais ekataki na comprenaki te kati pourquoi mais na page na yo ezali eh, na page na ngai etikala etikala ok natala yango nano ye ye basalelaka maa bokilo calcul te mpo ye osalela mama no calcul te linga mama oyo aboteli yo mobali mpo yo mpe peut-être kobota bana mibali oyo oza mpe maa bokilo quelque part soki basi ya bana no basali yo bongo kosepela te yeye eza soni eh! chine osali soni omoni yo oza pa grand prêtre ya bolole oyo sankara yemba oyo grand prêtre oyo grand prêtre ya bolole faux grand prêtre du monde entier oza rapide ko ya bolole mpenza Bango nde bandoki miyibi minene awa bango nde bazwa kisi ya ba indi. Kende kaka mbongo nyonso comme ça ozonga. Osombeli gato na mikate. Hmm? Hey! Ata aza osombi na jus. Ata aza ndoki aza kaka créateur. Yango na bien nga pe na namona ndoki te balongola ndoki na nganga. Yaya bino nde bandoki. Sans esprit. Fojo, Yuma. Natia number, number, bato basenga numero. Eh, mama na yo. Ya tobatela bango ba vivant. Bazalaka mibale te, bazalaka misato te. Bazalaka moko. Nga na nini na kokolia te so mama na nga aza na eloko ya te. Noza mal à l'aise. Bino ba genre bato bokabelaka bato libanda donc eh, na ndako nzala sango ekende. Boma mbongo lokumu emata. Soki ezalaki na bacommune mosusu me nganga na bibi bongo te donc bandal ko eza kaka commune ya bilamba nde balobaka mais esprit oyo baalfred boyibo bolinga boyo soki bandal boye okosi bokosaka bayuma mpe banani ozwi ya yuma nganga lekeli esprit asopisi bino baprete ya bandal bandal bayuma batoro oyo nga bob 6 yuma bandal c'est sodome donc moto moko aye asakani na bino akangi na mama mama oyo bomoni mama mpo toya baafricain mama nyonso nde bakolisa biso mama nyonso aza mama donc non nde motema esuka na omona kaka nzemba kangi mama biso ndenge nakata bilamba heure oyo ah elingi aleka te eza nini eza nini no yo grand prêtre tosengela mama no bien ezala motema mpasi te mpo lobi so lete ekunda ye ekunda ye yaya jour yango olata makasi osalisa matanga na paris oloue salle bato baya osombi bajus to ozela cotisation baosignale video botya balike pardon bolike bolike pardon baosignale video bolike botya bacœur banda ngomba batoro soki ezalaki na matonga alingaka abima te bandal tokomi na batoro ya bayuma esopi bino esopi bino lokumu bokumisaka biso boya koya bobengaka biso nani alfred boyi bobengaka no biso banani yango boyi moko abengaka biso banani mozo mpe bavena soki bananga autiliser terme moko boye me boya bayuma boya ba sans esprit bapere. Ya loka bayo gagner bino na territoire na bino, ça compte double. Sia! Hey! Ah! Ero ndenge nakata bilamba ko mabe ma nzombo oyo ndenge atika libanda ndenge totanga na moko moko nga na nganga wana. Allô? Allô? Hello, Nena. Oui. Yeah. Hello, do you hear me? Oui, Charline. Oyokanga? Non, oyoko très bien. Ouais. Eza ngam nabengaki yo, hein? Ouais. Steffi, nabenga na Birmingham. Ngam nabengaki yo liboso. Namoni photo. Ouais, Steffi, nabenga na Birmingham. So, basically, I'm not happy. Nasepeli te, nasepeli ata moke te. So, namoni camarade na nga moto auti ko ko share émission yango na on Facebook. Yango na nalingai mpe naloba parce que ayebi yo bien, bosololaka na ye mpe bien. Yango yango na ngai naloba boye. Nga Steffi, naza naza na mama te, naa na papa te, nayebi valeur ya baparent ya bamisusu. So I'm not happy, it's not funny ya koleka na liboso ye mwasi wana aloba banda kofinga mama wana. Nasepeli nango ata moke te. Mama wana kozala mabe na ye ndenge nyonso tu, mais ye aza na droit kokota makambo ya famille ya bato te. Aluka make peace na family ya bato, mais ya kokota, ya koya kofinga, ya kopesa ba details ya makambo wana nyonso tu, I'm not happy, I'm not happy. Nasepeli nango ata moke te, nasepeli nango ata moke te. Soki boluka bino mpe mosala na bino ezalaka botya kimia na kati ya likambo wana, boluka mama wana, boluki ata bato quelque bato boke boke kotala ye, kosolola na ye, kosala ke aefface makambo wana na motu na ye, esala vraiment bien makasi. Nazala kuna lobi. Kotika ye, hein? Nazala wana lobi. Okoleka kuna? Ouais. Mokolo nini? Lobi. Lobi ba heure nini? Batongo. Nga benga yo après émission. Ouais, benganga après émission na numéro na nga oyo eza na page na nga. Te, nayebi numéro nde naozonga pa camarade na nga, parce que ayebisi nga boyebani très bien, ye moto atia yango na page na ya Facebook, so Benganga après émission, comme ça tosolola, ouais. Nabenga yo. Ok. Yeah. Oui, Laura Dylan, mabe ma nzombo ndenge natikela yango, mpo mabe ma nzombo mabe ekoma tia ndenge natika yango comme ça nganga. Eh, mpo elingaki esimba te, elingi eleka te. Boyimbo yuma ba bandali bayuma, surtout bandali molar bayuma. Nga benga yo après émission. Oui, benganga après émission. Allo? Allo? Oui, bonjour. Bonjour, nabengi à partir ya Londres, nakoparticipe. Participe tanto mwanzo kelokelo oyo grande sœur nanga, mwana papa na nga na mama na nga. Sikoyo tanto oimagine ti oimagine. Nayebisi yo, nayoki kanda, kanda emati ngai. Mais tokotunisa na omoni ezali famille na biso, belle sœur, mais ata ti minute obengo totunisa. Tongai totumbe mpenza moto. Comment se fait-il bavaurien balekisi vie na bango na koyemba, balekisi vie na bango na moyibi, balekisi vie na bango na badrogue, bango moko bazwaka bakisi a mpo bake koluka mbongo? Lelo yo mama na ndeko bakomi bandoki, hein? Bato bato baomona bao nini, bato ya malonga na poto awa basongisongi kotelemaka na bacoin, miyibi kaka bango, vie ya malonga te. Mama aboti yo, mama alie yo te na bomwana, bakendaki poto ndenge nini? C'est ça. Ifaye bakanga bango na Kinshasa. Na Kinshasa bakanga ye bango te, baye kokanga bango kaka na poto après avoir bakoki koyemba bango, après avoir kopesa bamusicien mbongo. Bakokaka kosala eloko moko na mbongo na bango te. Bongo bakisi ya baindia awa na Londres ezalaka te, ezalaka te, hein? Bamituna bien wana, baa bana libabe. Vraiment basali mabe. Nga leki na bango, esili, tokabwani libela. Ya solo ko. Eloko nalala nzala nakufa ke bino bayaya mibale boza bayaya raté na vie. Boye bato baomona bango boye baye bana poto ba grand prêtre, ba grand prêtre ya bololo mpenza oyo basalaka eloko moko te. Otonga te, osomba te, osala eloko moko te, na suka osaleli vie na yo ba musicien. Oluki okosa ki combattant esimbi te, na suka oye kokanga mama na ndeko no ndoki. Bango nde baza ba ndoki, bakozala maudit na mwasi ya ndeko eza ata na famille na biso. Bongo mwana modele tokotumba yo moto. Hein? Comment moto akoki kozwa azoto azofinga mama ne boye, mama il faut aloba, mama topini ye so akokufa akufa. Hein? Na nsima awa mpo na ntango mama no akufa otambusi liste ya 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 cotisation na bato nyonso bapesaka bino ba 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 10 ba 10 livre 10 livre 20 livre 20 livre mpo no sisi osombi masanga ke nakufeli mama. Bana soni, ba pretre ya bolole, ba pretre ya solo batongaka, ba pretre ya solo basalaka makambo. Hein? Modèle azoloba bino omona moto aye deux semaines ake olala epa nganga, moto aosupporte ndako ya nganga, aye na nganga na ndako baninga bakoma kosambela, ye aye na nganga na ndako mpo aya kokanga ndeko ne na nganga, o ndeko ne ndoki. Eza mawa. Mpe mwasi azo expliquer bonnement, bakangaka ye deja ndoki, basuspectaka ye ayibaka porte monnaie na be bo kindoki epesama na porte monnaie. Bongo kindoki so epesa bongo bango mo kindoki oyo bango basalaka mpo bayiba awa bien. Si bazwaka bakisi mpo bake oyiba, bakangaka mindele misu mpo bayiba bien. Kisi na bango ba Inde esimbi te. Oh, soni hein? Oya kotala bango bakokosa Kinshasa bana poto bana poto otala bango awa bayeba bango ba tata songi songi ba tata oyo batelemaka na coin basomba ba fufu na ba sardine bazolia na liboso ya ba shop ya ba ya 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 ya, ya ba étranger soni tanti nene ya nga natiki yo participation ya nga yango wana. Ok ma tante opesela nga bana na nga mbote na beau frère na nga Gilles Mwanzo. Ah, ah, nakomisela ye bisous okay. Mingi bo continuer naolanda bino bye. Okay. Eh, boza bana libebi, boza bana lelo nayebi te tokokata heure nini. Nalembi. Allo? Boza bana libebi. Allo? Bonjour. Bon, bonjour Néné, ça va? Ça va très bien, merci. Et toi? Ouais, ouais, ça va, oza en direct? Ah, naza en direct. Ouais, nga nalingi kaka na répondre mpona mwasi ya Chine Mbenza. Omoni mama aza être moko très cher, basakanaka na ye te. Tala biso baoyo tozanga bamama, tokoma kolela butu na moya. Osimba mbongo otalaki mama no aza te, moto akolia mbongo no aza te. Ye mwasi ya Chine azofongola mbanga na ye. Yebi mwasi oyo Chine abandaka na ye, ayebi mwasi oyo apesaka Chine na mbenza mokanda, ayebi mwasi oyo Chine asundolaka na mwana. Mwasi ya bato azwa ye na bana misato ya ye moko ya, ya, ya mwasi na oyo baboti na ye Shina. Shina azalaka na mokanda te, moninga avandisi ye na ntango ya pasi. Ntango Shina azwi mokanda, ake lokota eloko ye koloba, ye kofinga mama bokilo. Yebi mwasi wana ndenge alelaka lelo mpo na Shina, oyo Shina asala ye ndenge asundola moninga oyo apesa ye mokanda na mboka oyo ayelelo ye mwasi oyo afongola mbanga apesi mwasi oyo na Chine balingana kala mingi te ya kobeta masolo ya ba 1998. Eza ye mobali moto azopesa mwasi masolo ya famille na bango, eza mobali moto azopesa yango mpo mwasi oyo Chine abandaka na ye oyo banda ovanda na ye na Edmonton Green mpo Chine ayebi moto azoloba mpo epesi nga mpasi mpo mama basakanaka na ye te. Ozo comprendre? Mwasi oyo apesa ye mokanda ye Chine, oyo Chine asundola na bana, akenda kolokota mwasi oyo kofongola mbanga na ye awa. Ayebi mwasi ndenge alelaka ti lelo, moninga azwa na ntango ya pasi, ba malédiction na bango ozolanda bango na mabe basala, ayeba kokanga mama, mama ndoki na petit frère ndoki. Batala etamboli na bango ti nene ya. Eh? Na mwasi wana zoba aza mayobiki mwasi wana soki azalaki motu mwana monaki na nzela ko nakobeta ye vraiment na place ya bana mama wana mpo na pasi ya kozanga mama. Eh, na place ya boma moto na famille baninga ezopela ye mwasi azoba aza kopelisa moto bongo lelo soki famille yango bayokani ye mwasi wana esukele ndeni mwasi ya mayele eh? Abomaka moto place moto epela. Mwasi ya mayele abomaka moto. Mwasi aza a mayele te. Yebi moto amona pasi na China wana, China azalaka na eloko te, China azalaka na mokanda te, China azalaka na mosala te. Moto amona na ye pasi nga nayebi azalaki voisine na nga. Na ndenge China asundolaka ye, akebala mwasi mosusu, asundoli moto apesa ye mokanda. Mwana mwasi abandaki kolela tension ekoma komata, alinga akufa likolo ya ye China. Eh, ale lelo ye mwasi oyo akofongola mbanga oyo kozala mobali azwi ya mokanda na maboko ya motu mosusu akofongola mbanga ntina oyeba voi oyo ezoloba mpo esali nga mpasi mama basakanaka na ye te bato bayebi bango bien bazali eh, bati kobatama na nsima soki neti bakasi bato bayebi bango te nene epesi nga kanda désolé ma chérie en tout cas nayoki kanda makasi vraiment merci beaucoup ok pas de problème papa mama to papa mama soki papa nalembi non maman bon tout le monde agit vers la fin Donc eh, tosolola lobi eh, voisine na yo apesaka moka ah, Sylvie Kololo heure moko botika no ba distraction ko bazwa mokanda na nsima moto ata biso tokomi poto te toyebi ke bokosala mariage bokobota bazwa mokanda na nsima moto ezala te ya tout ba live nyonso tozala ndenge moko fo boluka kaka bokotisa contradiction heure moso omoni bato bakosala makambo ya serie tokenda no na serie allo Eric, bonsoir. Bonsoir. Ingénieur Papa, toi, ça émission. Ingénieur. Ouais. Ingénieur, alors rappelez s'il te plaît, eh. en direct. Oh, tout ça va te marquer en pleine émission. S'il te plaît, nous allons appeler par l'ingénieur. Nous sommes en direct. Eh. Oui, allô. Bonsoir. Nazali na boulot mwana bengi ezalaki te émission esilaki déjà. Ezali. Oui, toza en direct bientôt là tozokata. Et naloba kaka hein? Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir. Ye mwana Londres wana, mwana Londres wana azosambusa mama na ye na ndeko na ye ya mobali. Aza zoba. Bakisi na bango ya Londres, bakisi na bango ya bana Londres ya ba indien esimbi ye te ebebisi ye mutu, alingi akanga mama na bango ndoki. Hum? Mais pourquoi vraiment kosambusa mama aboti yo boye? Mama na yo ata aza ndoki. Ndeko na mobali ata aza ndoki. Soki vraiment ke baza ba ndoki. Pourquoi omema bango na eglise te asambusa bango bongo vraiment ata bino moko? Eza bien te. Balandaki bilengi ya poto kosomba kosomba ba biloko ya cher cher lelo sikoyo mitu ebeti bango bakomokanga ba mama na bango bandoki bandeko na bango bandoki puis mwasi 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 wana azoloba azoleka na koloba wana pourquoi pas ye mwasi ya libala yako kokalme ata tension famille te koloba koleka koloba ba n'importe quoi vraiment eza bien te eza bien te aluka nzambe eza bien te mwasi soki aye na libala akuti libala wana desordre ezali mwasi aza mama fo abomaka moto faut toujours koboma moto kopesa kimia mais ye aza kosenflamme toujours ba 4000 ba 5000 ye soki ezalaki mama na ye bamonta na ye nga atanga yango c'est ça soki ezalaki mama na ye mama abibi aboti na libumu ata kabili mama ni 15000 dollars 15000 euros oleka atanga yango kaka mama mobali nde moto eza elengi na monoko oyo mama naliaka eza elengi te aluka nzambe aluka nzambe ayebaki mwa mobali wana malédiction ezwaka banda na première génération kino na quatrième génération bible bible ebisi biso totosa batata na mama mpo tomela na mokili mama wana so azalaki ndoki alingaka alia ye mais ntango aza age wana akomi nango alie te fo apesa mama wana honneur apesa mama na respect eza bien te mais pourquoi tala kozanga mama na moki batuna bato bakufela bamama bayebi valeur ya bamama baye ozala mingi na page na nga mais okoma embrouille s'il te plaît na bloqué yo ton papa loba na batuna bato bakufela bamama bayeba pasi bayeba valeur ya bamama ndenge ezalaka bayeba valeur ya bamama ndenge ezalaka biso na bana misusu bagarçon mosusu aye poto na ndenge ya pasi masombeli mama na ye ndako atongi mama akolinga ata mokolo moko te moto asaka na mama na ye osambusa ndeko na mobali bakopo wana eza baaventure wana bakotala oyebi bakopo wana soki olekisi wana moto tia na libumu ekangaka toujours bato eza baaventure eza baaventure wana ya bien te kosambusa ndeko na mobali vraiment boye pourquoi pourquoi mama na yo pourquoi kosambusa bango boye soki motu ebeti ye eh, ayeba nini atambolaki ayeba ndenge atambolaki na vie na ye soki osimbi vie esimbi malamu te kokanga bamama no ndoki mpe bandeko no ndoki eza malamu te en tout cas vraiment nzambe alimbi esali nga mpasi vraiment makasi komona kosambusa ndeko na mobali na mama na yo boye eza bien te eza bien te vraiment merci mingi Ok, okay merci. Euh, lobi soki lelo toumeli kaka bantu bande depuis 16h tokomi 18h30 hein? To, to continue lobi eh, mais soki motu nyonso aza na sujet oyo 70 nango eza vrai parce que toya koloba likambo moko te awa après beta retour bopesa nga toza wana mpona koloba nyonso politique nyonso musique nyonso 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 oui tozwa appel ya suka comme ça tokata na biso. Allo, allo, bonsoir. Bonsoir. Allo? Allo, bonsoir. Ah, ngai pe na ah, bonsoir Nene ya Kelo Kelo. Bonsoir, bonsoir. J'appelle à partir de Luanda. Ah oui. Nazobenga partir ya Luanda. Namoni numéro. Ngai pe namona Bandal Mola. Ouais. Ngai pe namona Bandal Mola. En tout cas vraiment histoire oyo nalandaki yango na principe. En tout cas ba mama koko wana baza ba nganga lokuta. Il y a une fois je me rappelle que bayibaka mbongo ya ma tante na ngai. Et tante na euh, grande sœur na ngai azalaka innocente. Et jusqu'à maintenant ajuraka nganga wana aza lokuta. Pas conversa face avant. Azalaka innocente. Bakoselaka ye makambo, bakenda ti epa nganga pe koko wana ekanga ye. Ekanga ye et avant mama leki na ngai akufa et donc eza mwana ya mama leki na ngai ye moko moto ayibaka avant mwana wana akufa a confessa alobaki mbongo wana moto azwaka yango eza nga. A partir wana ke namona ba mama koko wana banda bazala kota mayi ya makelele j'ai entendu pareil mama yango akufa ye moto azali kosala nani mama ba, donc ba biloko wana nyonso to eza ba mensonge eza ma mensonge depuis kala mama abota yo na atia yo na libumu asala yo abota yo akoka ba, eh, azalaka ndoki te so azala besoin kolia depuis na libumu na lingi olia lelo mama akomi ndoki en tout cas vraiment ba jeune awa surtout ba jeune na biso ya bandal vraiment il faut basala effort baluka nzambe na ndenge ya bosolo bazwa ba vie na bango au sérieux po soki bazwa ba vie na bango au sérieux te bakokanga ba famille ba ndoki po bango moko bazozwa ba vie na bango au sérieux te donc yo oke mikili ya poto osali ba vie na yo babwaki bwaki yo awa oye oye osali rien tu n'as rien fait même chez toi ni construire osali eloko te sikoyo ba maman bakomi ba ndoki vraiment c'est pitié eza vraiment mawa mingi. Ah, ok, merci beaucoup. Merci. Tokata, pardon. Lobi, euh, nasokipe mpe na mwana eh. po motu nyonso kozala na sujet numéro na ngai eza na page na ngai wana 081 096 72 09 bokomenga comme ça tobanda débattre ensemble ensemble.